Tiki tiki ti ti atanta ti tanta bu ebandi ndenge nini osaka na la voix du peuple bakokanga yo kati bakobeta likofi ya kokanga mama au terere terere au terere terere au Vincent Chiluize mokonzi na bango au Vincent Chiluizi la voix du peuple au. Salut, bienvenue dans votre émission Les News des Stars. Na kati ya site na bino La Voix du Peuple. Oya bino Vincent Chiluizi, étoile de la presse. Ndenge camarade nanga Fernando oyo tobande na ntango ya pasi ya baptise nga mikolo l'immortel de la presse. Donc euh, tozaka wana cher ami internaute mpona kosala bino mosala oyo botindaka biso na kati ya ndako babi ndako oyo eyambaka bapaya te eza ndako oyo esi ekufa ndako oyo eza kovivre fo bato bayaka bato bakotaka nde nayebisa bino ke na la voix du peuple toza wana mpona koaporte bino baoyo ya sika oyo nanu bomona te oyo nanu ezala te yango wana na kati ya site Vincent amoniki ya kosala mosala wana ye moko te yango wana ezosenga fo tozwaka baelema tozwa baetoile tozwa batete oyo toyebi ke na masolo yango bakoki koaportele biso un plus pour ke bino bozotala biso libanda mboka bosepela na yango wana lelo nayambeli bino ndeko moko ya mwasi déjà bobandi komona mone déjà na baémission dernièrement auti kosala kutu base ya makasi avec le mission basalaki na concert na biso Karine Mokonzi mais bobengaki nga boyebisi nga bobi boza na posa boyoka ye boza na posa tosolola na ye toyeba pourquoi tomoni ye na kati ya la voix du peuple alors que toyebeli ye esika mosusu comme aza moto oyo ayebani déjà boyebaki déjà donc tozalaki toujours obligé ya koyamba ye lelo yango wana. Vraiment, je me suis, j'ai pris ces, j'ai, ces grands plaisirs. Ya koyambela bino lelo, oyo tobengaka bongo chroniqueur na bino, Pamela Shekola, double, double brassard. Oyo azali bongo kosala mosala depuis un certain temps na kati ya monde ya média, plus, plus précisément na, na, na presse en ligne, oyo tobengaka internet en général. Donc, euh, yango lelo toyambeli bino ye po tosola na ye en longue ya large, tolinga toyeba, to découvrir pe ye na baoyo bayebaka ye te, toyeba mpe Pamela Shekola azala nani, alekaka wapi, po azala Pamela Shekolo aza lelo. Sans plus tarder, naosala appel na invité na ngai ya mokolo ya lelo Pamela Shekola double brassard. Bonjour. Bonjour Vincent. Mbote na bandeko tout baotala biso à travers le monde. Ah, napesi mbote na ba internet nyonso. Nayebi que bazolanda biso. En tout cas, je vous aime beaucoup. Euh, nazomona partout na Londres, naza na ba fan balingaka nga. Na France, na Paris, na France na Paris quoi. Euh, na Hollande donc euh, baza ebele balingaka nga nga mpe na kraka bango grave. Vraiment. Ouais. Pamela Shekola, ça fait combien de temps oza na monde ya net, ya monde ya média? Euh, na banda TV na internet te. TV na banda na 2006 na koti INA. Euh, pene eza ya mukanda. Bah oui. C'est-à-dire que ouais ouais mukanda nga asisa na ina je fais l'animation culturelle omi kofi abwakaka so mpenza azali mwana ina eh, donc esalaka nga bien parce que na banda mwa tv kala na bandi euh, ba 2008 nazokende 2009 na banda déjà mwa bapose ezalaka oyebi kaka moko bamamba tv yango oyebi ndenge ezalaka Vincent avant okota na internet ozalaka mpe na tv ti donc baréalité eza ebele ebele ya moko ovandi na yo bia navanda na ndako mais mpona euh, koma na internet nazali na rtvs 1 na chaîne ya euh, honorable euh, Muzitu donc euh, nazalaki wana mais naye na internet ka ndenge ezalaka nazokende nango ti lelo quoi. Eh, oye na internet ozokende yango ti toyeba mwa parcours ya, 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 ya Pamela osala biso be oye na internet obandaka wapi olekaka wapi mpo tobeta masolo sikoyo ya lelo Pamela. Ah, na internet nazalaki na R2 Congo Info pa mon vieux César Ngadi que je salue. Euh, nasali kuna une année nasali une année nazala na ngai nayebi mama internet te euh, nakutana une fois na Karine. Karine c'est une amie ya kala déjà avant internet. Alors euh, nakutana na ye pamelaka internet ngai ah mais kotisanga bakote oza ti ngai nayebi na ngai te, je savais pas. Oh non, osala émission politique ngai bi ah politique te ngai so obi nanga ma musique peut-être je peux être déjà dedans nayebi ke poto mpe balingaka musique to tout ça ezalaki kaka boye ezalaki kaka boye na bwakisa na ngai mais nayaki na vie na ngai moko boye tonoswani avant kutu bamba solo eya notanga na rtvs 1 Gino C 92 noir nabwakaki mpe trop donc euh, nazalaka vraiment reconnaissante envers ye parce que ye moto ayebisa ngai bino pamela kota internet eza ngai dia na kini. Alors nayebaka mpe te nzoka nini nazala mi mpe na César Ngadi. Oh, je mosusu navanda boye, nakota na internet, na Facebook, natala boye, papapapa boye, namona boye César Ngadi. Oh, na César ngo nakomeli ye mpe wana, tout ça, apesi nga numéro. Non, je suis à Kin, ça fait 3 4 mois comme ça, c'est ce qu'il m'avait dit. Alors nanga vient nake mpe kuna lokola bandoluka mpe fille nde na s'intégraki na RTVS, na R de Congo Info. Voilà, ti voilà, na bandaki mpe osala émission nanga. Bomonaki ma makambo ezalaki na R de Congo Info. Pourtant nakotaki nga na mwasi, oyebi ka nde mama ezalaka, okoti na monde yango ya musique, oyebaki nde ezalaka te. Musicien moko obenga yo, oyebani te, abenga moko abude yo, mais ntongo oyeka momi su, ntongo amoni bongo mpe bamasa ntina se familiarise na musicien na nde lelo ekoma malgré makambo ezali mpe na bisika nazalaki. Bon, ekomaki ebele, badétourna biso basi, tout ça. Donc voilà, ti lelo nazo continuer. Nalongwe mpe RD Congo Info, nasali une année kuna na nde nakoti awa na La Voix du Peuple pa Vincent Tuluisi. To bandeko bazotala biso, bakolinga mpe bayeba, parce que ozalaki na RD Congo Info, ozosala bémission. Nga mpe personnellement toyebanaka no na RTVS 1, mais na découvrir batalent na yo. C'est vrai que natalaka émission no Business Connexion, Business Connexion nde eleka na RTVS 1, mais na découvrir mpena bien bien yo na monde ya internet. Okoyebisa biso baraison nini esalaki que Pamela quitté RD Congo Info mpo aya lelo na La Voix du Peuple? Ah, Vincent. Bandeko baotala biso baza mpenza na pusa nango. Vincent Tuluisi te. Bon, en fait, ngai na bagenre ya bato bafi wana te. Ezalaka kozalaki na motu nango moko boye nde toza na boye lelo na longo nango mofinga yo. Moi, je suis pas comme ça. Ngai na bien éduqué mon vieux, nabengaki le big boss, l'incontournable, l'imbattable César Ngadi. Donc nabengaki bongo, nafulaki vi ayebi babiso bamiroir ba R de Congo Info. Donc lelo tolongwe nzolele, peut-être bayebaka motu, capacité ya motu ya mosu na mosika. En tout cas, na eloko epousse nga na longo de Congo eza mama ebele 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 ebele. Je vais pas critiquer mon boss parce qu'il m'avait donné cette chance ya kosala, ya kosalaka émission na R de Congo Info, mais ezosuffire te. C'est à dire que opesi motu chance, il faut s'occupera mpe na ye. Voilà, donc makambo moko ese pasaki awa ntango badétournaki site, bamati bakei ba de la nation, basala clé boa. Donc j'étais la seule aleka na émission afinga. Donc soki otali na YouTube, obeti mwa ofingaka, ofingaka banani? Bato oyo badétourna no? Finga bato tu badétourna biso site na bato bazalaka pour bango. Nafinga, naloba trop. So otali émission okoma Pamela Shekola, défense César Ngadi, soki okoti na émission wana, otali, omona naloba trop ya niveau mpona kodéfendre kaka boss na nga. Mais quand même, fallait récompense ezala mpona bebana na bato, mpo boss eya bato mosusu mpa babenganga, tolingaka ete yo ebemba mama na yo, yo bofinga na ya papa na nga na ya mama na nga, oyeba biloko yango ti. Voilà, donc tout ça na banda kondima yango mpona nolinga vie na nga, nolinga mingi kozala naye. Nabaki na défendre vie na nga. Non, j'étais là parce que kuna bazali mpe na besoin na nga. Place badétournaki wana, bazali na besoin na nga mpo nayebi mpe baya combattante. Donc nayaki deux fois te. Nga bisika bato bakota te, nga nakota. Mais po eto nakoti na R de Congo Info, balautre là bazalaki yo nga boye, yo nga boye, bango tu bazwaka badoka ye motu. Donc ezalaki mpena que osentir mpena ke moto mal à l'aise, okoki esa émission, bakangi mpena caméraman oye pa tourner émission toujours parce que amonaki force nayaki nango oyo nasala émission ya musicien. Bango bamusicien mosusu nanosala bango, ye asalaka na ye te. Alors tout ça banosala ye, moi, tu vois, jalousie moko boye. Nani wana bandosala jalousie? Matiko, Mati, Matika Songo. Ye abundisanga trop, abundisanga trop. Nayebaka pe te so towelani nini, nayebaka pe te ti lelo. Donc na comprendra jalousie, puis c'est un problématique wana, bato tu bayebi yango. Naboya kotanga komona ye trop mpona fula ye. Voilà, mam nazoloba, vie na ngai aime bidosha l'autoroute bureau tozala kala te na Kini, azongi déjà na Londres. Azalaka na ye, totema liboso ya ngwasu, masala biloko moko boye akumisa parce que j'avais de maîtrise. So naki na maîtrise te, Vincent, nde oyoka mpendaki bato batema bafilma biso tobunda mpena na garçon na Mati. Mais bon, oyebi ka ndenge ezalaka, babiso toya badouble brassard na nango deux nde nalobaka. Donc nakotelema na garçon lokola ye te, nasolaka na ye, naswana na ye, na comprendre que il a un problème dans sa tête. Nabwakisa na ngai na écarta ye déjà, na change amoni so nalobaka, nabalusa masolo quoi, voilà. Olobi so na retenir bien avant to tobeta mwa masolo ya moto na nga Kasongo, place Mati aza mpe, napesi ye mbote. Stella la merveille mpe, place oza, mbote no yango wana. Avant tobeta masolo ya Mati, Tozonga na masolo ya César Ngadobi. Ofinga bato trop mpona César, mais César arécompense yo te. Ntango obika arécompense yo, arécompense yo na prime, mpo toyebi ke tout travail mérite un salaire. Mais ntango olobi ke arécompense yo, olingaki à part salaire barécompense yo su na prime, ndenge ofingaki bato oyo balongwaka, baenda osala site mosusu? Non, prime te. C'est à dire que bato tu bakendaki awa na ki moto atikala nika nga, et puis ngam nano défendre ye. Après no makambo wana, ngam nano défendre ye. Vincent, makambo nazoloba, nayebi kozoyeba nga na RD Congo Info, j'étais la seule oyo abanda kosala bavue. J'étais la seule. Bon, bamosusu bakoke bakoyembela bango, bakozwa baimage na bango, bakotia yango epa na nga, bakosala bapublicité na bango, bakoyembela bango banzembe na bango, mpa bamusicien bakotia yango na baémission na nga. Mpo ani? Parce que na notalama omwa mpe fiango mpe tosolana na biso mpe te, tobenganaka mpe tata mbote napesaki mpe te aobudenga. Omoni mamba TV, mamba site eza makambo te ke oyo ya ke nabandaka site wana na ye, tout ça. Non, c'est pas ça en fait. Le problème eza sala bavue, buzz, bato bayeba, c'est tout, voilà. Sikoyo na bavie na babuzz oyo osala na kati ya clé ya RD Congo, RD Congo Info, so tocomprendre Pamela, donc ose retrouve te? Na se retrouve te. Ose retrouve te na nini? Na salaire, na bamarché to na nini? D'abord bando fonctionner nini? Non, marché wana eza makambo na nga. C'est-à-dire nga moko na miteka, quand je passe naosala émission na nga na site, bato baosepela na nga. Wana makambo na nga eza lokwa nini, naza epa na Vincent, je fais mon, non, je fais mon émission, nasali na Karine, wana eza makambo na nga. So bato babengaka bwaka ngai, wana eza makambo na nga, ya makambo na yo te. Mais quand même quelque chose oyo nakozwa na mosala nazosala, parce que ntango nazosala émission, nazotombola, non pas nazosala, non pas publicité image na nga, et puis nazosala mpe publicité ya site na biso, n'est-ce pas? Mais alors pendant une année, hein, quand même naza mutu, naza mutu, je loue une maison, voilà, naza na baleki. Tu vois, donc naza mpe na baresponsabilité, baleki bazotanga, nga mo mpe nafutaka pale pale na 250 $, nafutaka, nazwango nini nakimandiante kaka ya tindelanga na futo. Non, eza bongo te. Donc soki tocomprendre Pamela, na ina nosali pa na RD Congo Info, otikali ata kozwa un franc te na maboko ya kolo site comme rémunération quand même na mosala ozosala te ya moke wana, otikala kozwa te? Ngai double brassard, mama oyo yaka ndenge. Nzela non, tosola na moke. Pamela, ntango oyo okotaka RD Congo Info, boyo osololaka nini? Parce que tout part ya contrat. Ntango moto abengi yo na lisolo, fo oyokake non, bon, tobengi, tobengi yo, ose retrouve boye boye. Ntango osengageki, baengageki yo na RD Congo Info, boyokanaka ndenge nini? Salaire combien? Et après, qu'est-ce qui s'est passé? Bon, nabaki wana vie na nga, mais bon, il faut tosololaka yango bien, tu vois. Tokanaki na ndofutama. Le problème eza ezalaki que na bana osala trop, nana osala trop, nana obimisa mpe trop. C'est-à-dire que obima boye, omoni neti pa Vincent. Vincent opesaka nga par exemple, ndenge opesaka nga par exemple, obi na nga napesi yo 50 $, do opesaka nga 50 $ ya 2 semaines ya émission, 50 $ ya 2 semaines ya émission. Namona yango te epa place mosusu. Sikoyo 50 $ nanu ya 2 semaines émission, bon salaire. Donc moi te que awa ça va, mais kuna ezalaki mpendaki kobima yo moko. Tomona yango mpe ata na basite mosusu nde bakongo mikili. Karine Mokonzi me dit ya ma copine, nayebisanga non, Pamela, bakenda, bazwi mbongo, bazwi cameraman, bazwi na mbongo ya batransport, babimi. Tu vois, c'est l'organisation. Alors na RD Congo, RD Congo Info, César Ngadi aza image. César Ngadi aza motu moko boye, bayebi ye na poto. Donc ntongo obi kaka nga RD Congo Info, bato banoyi bango tozabi kaka César Ngadi. Ata oza nani, ata misani nani, osala na ye, ah vieux César, tu vois, c'est l'image. Sikoyo na kati dedans, mamoto atomona, tonomona, c'était le contraire de ce que oyo peut-être bato bazomona libanda. Parce que to moto amona nga oyo bana okamwisa moto nyonso osali une année kuna, nga na image ya César nga, nga na fruit na ye, dans le sens que na internet nabima mpa na ye. Donc déjà ntango nga natikalaki, j'étais la personne la seule oyo akokaki koliaka na kini, mais nzolele nzolele. Bando kosenga te, baopime ozosenga, bando kosenga peut-être te, banopesa te? Non, nakosenga te, Vincent. Nakosenga ndenge nini? Moi je travaille, hein, naosala mosala kitoko, et puis motu nyonso amona que je travaille. Nga so nasala émission na RD Congo, ata musicien moko wana buzz, ata moto aza uti te, bato banotala nga parce que je l'image, image eza. Pamela Shekola, donc ne tolandi, mais nga na bamasolo na ngai, na mekaki mpe osala barecherche. Yo tenka RD Congo fe bayebisi ngai Pamela mpe abetaki tour na Congo France. Qu'est-ce qui s'est passé kuna? Même pas na Congo France. Nakoti, ntango nake Congo France, ezalaki nakota kuna, nasala même pas. Ye masolo yango nde ezalaka ti so bamoni ke yo mpe oza image, oza na mwa force moko boye, moko aza wana. Yo kasi chance opesi bato nyonso, c'est tout le monde bakosala yango, motu te. Bato oyo bagarçon akine, bajeune garçon bakota na basite wana, bakosala basite so azwika mwa succès moke, égoïsme ekoti mbala moko. Kanga na nga, ok, c'est pas ça. Omoni, omoni, tovivaka, tovivaka na nature, mopepe oyo eza ya Nzambe. Ocomprendre eloko na oloba? C'est à dire que na comprendre mamango un peu. C'est à dire ntango yo ozofongola baninga nzela, makambo no mpe efongwama, parce que Dieu c'est arosa toujours reconnaissant na oyo ozosalela baninga. Nakota Congo France, nasala na image so bato babeti double brassard, Pamela Shekola double brassard. Baomona image moko eza wana na page na nga. Omona image moko eza wana, natia image moko boye, tozala ngai, Frank Stemai na masama moko boye, Lorette. Alors on a fait une émission, tout ça qui est juste image. Tozalaki le jour tosali réunion que non, on va commencer, mais après masolo moko ebaluki, nayebi te so akende pas. L'autre là toujours mpo bazala bango na bango, basala bekiri na bango. Bagarçon wana bakangamaka wana, bana mike, mitema mabe, d'esprit mabe. Tozosanti mpenza ke bana mike, mitema mabe, basangani Pamela wana te, tout ça, Pamela Shekola wana te. Kaka bongo babangaka mopepe na mosika. Enga na double brassard. Pamela sikoyo, pourquoi baplace nyonso yo ozokende, bato oke place mo bakebisi bato, balobi ke non, keba na fi wana? Ta mosusu yo mpo ozalaka problématique te. Na problématique te. Bato bayebi nga tani naloba baproblématique, bayebanaka te. Nalobaka boye, je parle trop mais lentement. Babi Pamela Shekola aza fille moko alingi polémique trop, alingi baproblème trop. Ezaki problématique te, ezaki jalousie. Nga na problématique te. Na problématique na nani? Vincent, je suis avec toi. Moi, na problématique, je fais juste mon travail. Bayebi que guerrière, bisika bakota te, nga na okota ntango na bamikolo nyonso. So po s'il faut céder mpona osepesa bafan, na osala yango. Yo kasi eza nini edokisaka bato motu ti nga ntango nakota, bango nyonso wana babanga ye. Frank, ntango atali émission na nga, bangi, ayoki, adoki yane boye, yane boye, eza boye pa balusa masolo o makambo eza yanga te. Sofia naloya n'importe quoi, nakotanga kobeta masolo te, mpo nasala kutu même pas kuna, nalongwaki. Mais ntango namoni Vincent, nga Vincent abengi nga: "Vincent, yo yebenga avant na ya non, toyebani." Voilà, Vincent okangela motema te. Voilà, je travaille. Et personnellement, na ndenge ozomonela g internet ezoévolue na oyo etali baresponsable ya basite, na constat oyo osali na mwa expérience oyo ozwi na internet, eloko nini osali, eloko nini okoloba, constat nini osali na mambo etali bafonctionnement basite, mpo bandeko baotala biso eza bato baya koklikaka, eza bato oyo bas'intéressa na baémission na biso, bandeko na biso bacongolais, okoloba constat nini osali na baoyo etali bafonctionnement ya basite internet? Baboss? Non, baboss bafongola mitema. C'est-à-dire que soki bana bazosala, moni baboss wana basalaka eloko te. Biso nde totravaille. Neti ngai na RD Congo, ngai aki miroir, ngai azalaki miroir, moto akosa o te. Donc ntango moto atanga Pamela Shekola, fa cliquer, atala Pamela Saisuni, mpo bayebi ko ngai na mokonzi ya baexclusivité. Natournaka d'emblée kaka boye, tobimi ko bando tanga tangaka, ozotourne. Natournaka ntango nayebi ke actualité ezali, je sors mpo namema eloko na site na ngai, batala biso. Tant Karine awa, makambo eleki, aye na Grâce Mbizi, ma consœur. Voilà, Karine moto ya liboso asala une émission ezanga, et puis c'est elle qui m'a appelé téléphone. Abenga Pamela nini, po tozalaki zalaki ne déjà avant tout ça. Mais nini makambo nyonso nabi, il faut tosala émission lobi. Tosali, j'étais la première osalaki une émission. Après osala émission na bato misusu, mais j'étais la première. Nga kuna ezala nano osala te, apemisa ekutu ba 4 5 jours moko basali une émission te, mpo yango ekota etalama. Après osala, parce que j'étais nazalaki mutu na ye, et puis bayebi ke baotala biso. Voilà, c'est à dire que eloko na remarqué na baboss eza kaka bafongola mitema na bato bazosala epa na bango. Neti yo Vincent, fongola motema, opamela, tosala boye mpo tokende bien. Ntango nazozwa mwa quelque chose, epesanga makasi. Mosala nzala nakokoka te, nakokoka te. Nakobanda osala pendant une année, je travaille, je gagne rien, ata robo yango. Oh, mais boliaka mabanga, mabanga boliaka. Mabanga wana eza makambo na yo te, eza makambo na nga. Nga na osala effort mpona site na yo, yo ozozwa rentabilité, tu me donnes un petit rien, voilà, c'est comme ça. Yo, nga na osala yo mosala, yo ozofulama, ozozwa balaka na bandenge mwa basystème, siko nga na ogaleraka. Non, non, ma Bible elobi: tout travail produit l'abondance. Donc ntango na osala mosala na nga, nalingi ke mwa mokie kaka nazolia, ata 10 $, esanga bien motoki na nga. Mais quand je travaille, tu travailles, puis ozotravailler na kati ya mosala yango, bamanquement bazoyeba valeur na yo te. Non, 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 je pouvais pas continuer. Voilà, donc elle s'appelle Pamela Cheko, la chroniqueur na bino, azo sepelisa bino na musala na ye. S'il y a des remarques, un numéro na ye na tie wana na émission pour que bobenga ye, boyebisa ye nini esengeli asala pour que musala yango ekende bien. Mais Pamela, otosala première émission na yo, oyambaki mutu na kati émission La Voix du Peuple. J'ai reçu beaucoup des appels par rapport na yo. Les gens ont dit que Pamela, ozalaki un peu trop, osalaki moi un peu qui copination yo na Karine Mokonzi. Qu'est-ce que tu peux dire aux gens par rapport à la façon d'être dans une émission? Les gens ont dit que vous avez trop pour Karine Mokonzi alors que tu devais être neutre. Non, non, en fait, nazalaki trop pour Karine te. Bato babenga mpe trop, hein. Babengi nga, miso bafingi nga zoba, elle te domine. Même pas. Karine, c'est vrai, c'est mon amie, c'est une amie, c'est une copine. Tout le monde n'en aura pas tout le jour, mais na occasion tout le monde en aura. Donc on se voit occasionnellement, c'est à dire que na mosala copinage ezalaka te. Bato babengi ngai, nayebi mpe que Grâce place aza peut-être à en vouloir nga abike no akoteli nga. Bon, d'abord je m'excuse na bato nyonso oyo na yokisa bango mapasi par rapport aux émissions, parce qu'il y avait beaucoup de gens qui m'ont appelé, balobi na ngai tout ça ozwi par Karine. Mais émission, nga na mimona na santé na nga l'aise, mais nazwi quand même baremarque ba ya bato que non, na côté là Karine, je m'excuse. So bomonaki nazalaki pour Karine, en tout cas je m'excuse. Et puis Grâce, excusez nga. Voilà, donc na s'excuser, hein. Donc nayebi ke bafan na nga, ata Grâce somo ke nalezaki ye, en tout cas excusez nga. Moi je pensais que je tournais juste une émission, mais or que les bato mosusu. Alors balobaka: une faute avouée est à moitié pardonnée. Voilà, donc bo excuse nga, bo excuse nga. En tout cas, soki nalezaki bino tant tosalaki émission wana, nalingaki vraiment koleze te, nalingaki natuna juste baquestion mpona bimisa na ye bacontenu ya cause ya makambo oyo bazowela ye na Karine. Mais bon, loko eleze babi nanga azwi parti pris, bamisu bafingi nga, misu balobi nanga azodomine yo. C'est pas ça, c'est pas ça, ça n'a rien à voir. C'est une amie, to se respectanaka, hein, tu comprends? Donc c'est à dire que moto ya moto aza na niveau, nakomaka na baniveau na ye mpe, mais seulement on se respecte. Donc ça n'a rien à voir kutu nazobanga odomine. Non, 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 c'était juste une émission, c'est une amie, toyebani. Mais moko place moko nde nasepelaki te, ntango Karine ayokisa ngai ye moko, ntango Grâce azoloba ndeke no yaka poto tondima yo, elo esala nga mpasi yango wana, parce que azaka eza ye te, bafi ebele bafinga biso na bapoto wana. Oka mpenza azoloba yaka poto ti nde poto eza ya bato, biso tu toya banègre, bamindele baloka biso, baza tous toza bapaya na mboka wana. C'est à dire que mboka wana eza ya motu te, opekisa moninga ya non, mboka wana eza ya mindele, biso tona biso bato mwindu na baka toza banègre, tokenda na mboka wana mpona koluka vie, opekisa moninga ya poani. Voilà. Wana Pamela Shekola apesi point de vue na ye, as'excuse par rapport ya bapropos nyonso oyo bomonaki alobaki mabe. Biso na La Voix du Peuple tozalaka na biso humble. So tomoni likambo esalami, tomoni ke bamosusu basepe te, tozalaka toujours prêt à kos'excuser. Eza sens na même image ya biso La Voix du Peuple toza nango. Car Pamela Shekola, double brassard na kati ya La Voix du Peuple, oyebisi bato bandeko nini nini oyo Pamela Shekola promettre bandeko tout batalaka La Voix du Peuple? Hey, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Balobi Vincent Tuluizi, deux fois te fusion. Donc Pamela Shekola, Vincent Tuluizi, baza rolala Vincent. Eh, bazo banga baodoka, babengi oti bayebi, balobi longola ye, eh, baokoka te, bayebi batindi bango boyebisaki alongola ye. Eh, batika nga azala na baokoka te, nga na Pamela Shekola na bana yango deux. Donc naye pas Vincent bopika. Bopika mpo bokozwa suka na ba tous les jours ke na cédé, soki il faut na cédé. Zela nano, oyebi eloko wana mpo ozoloba yango trop, naobeta yango kara, mais namoni ndenge trop c'est trop. Ntango oloba kocéder wana, olingi oloba nini? Obika masolo kocéder. Chancel Mbemba abenga nga, abengi Karine, mais Karine nde nini masa na yo azoloba océder. Chancel Mbemba abengi nga, abenga, il m'avait appelé hier, non non, avant-hier. Il m'a appelé au téléphone, Vincent, je te jure, hein. Ayebisi nga, abi na nga, nabengi yo kaka mpona yebisa yo, abi mpo abi na nga natuni yaya, babenga na bayaya na Karine, abi na bisi yaya, yaya, yaya na ye Karine ayebisi benga yo moko. Ah, nga nayebi na nga te. Abengi nga pendant 3 4 minutes, Vincent, po tuna nga kocéder yango na ndenge neti na bi. Eza makambo mosusu balobaka te, eza makambo mosusu ça se fait comme ça. C'est à dire que nakozala na baexplication koloba te, mais baexplication kosala kaka, kosala na ndenge mabe te, nabali na ndenge mabe te. Ntango obike mpona la voix mpe s'il faut na céder, na océder, océder nini? Céder te. Nini wana yo? Oh, obike Paul alobi: nous courons nous tous derrière la gloire, hein. Eh, biso toluka gloire, tosimba ngo kaka boye, bonga nde na otika na otala. Océder nini? Oh, foza céder na kocéder mpona kosepelisa bino bana poto. Bocomprendre wana. Namoni Costa Diomi, mobali ya pembe, babi mwana suka ya ba Eugène Diomi Ndongala. Costa Diomi, mon frère, merci na ozosala mpona Vincent. Donc bozolakisa mpenza ke bino bolingaka Vincent. Majaki Nzongo na kati ya France, na Paris, mama na ngai Majaki Nzongo, métis noir, merci na ozosala mpona Vincent. Vincent Disoloka, Juvens motema Niclete Mbelani Disoloka na kati ya Stuttgart na Allemagne wana, quelque part na Allemagne wana, merci na oyo bosalela nga. Fabrice Mobiala, l'homme qui est prêtre avant qu'il soit prêtre, motema Julie Mobiala na Suisse, merci na nyonso bozosala nga. Nga mikolo namopesa nde bamerci. Donc Vincent azo remercier bato baosunga ye, bato baolakisa ye bolingo na baconseil, na basoutien financière, moral, spirituel, na nyonso bazosala pour que la voix du peuple évolue. Bato ya bongo nde tozo remercier. Merci na bino. Namoni Igo Kitenge, le grand Kitenge wetu, l'homme de la 25e dynastie na kati ya Canada, moto akangi la voix du peuple na Canada, na Montréal, yao yango wana, le grand Kitenge wetu, yayo yango wana, mbote ebele. Donc tozo évolue na émission na biso. Pamela, je pense que tokomokende na suka ya émission na biso. Ebikaka biso net, tolingaka mwa minute moke mpo bato batala. Je pense que on a tout dit sur toi, bato bacomprendre Pamela aza na la voix du peuple po ayeka kosala. Nga mpe nalingai na nga toloba ngo trop te, mpo moni koloba trop osumuka. Tobona biso osala nda boye. Ngai nayebisaki Vincent, nabi tomema molai te mpona misa bavérité mosusu oyo soir mpo na danki nde naza. Donc naa nango ebele, donc nde eza boye so na nobimisa bamakambo na bavie oyo ngai na viva place nazalaki, tu vois, ezala mpe bien te. C'était mon vieux de même mpe yo nde toza na yo, osepela te. Voilà, donc merci beaucoup na bato nyonso balingaka nga na balingaka nga te. Naloba tous les jours, soki olingaka nga te, nga alingaka yo. Eza normal na vie, bato tu bakolingo te. Tozalaka na moi, tozalaka na butu, donc wana eza loi nature. Sikoyo nga bato balingaka nga te wana, nga alingaka na nga bango. Donc soki olingaka nga te, omoni ka ndenge obenga nga, ofinga nga, nga alingako ofinga nga. En tout cas na biso so, je t'aime nanko. Voilà, merci beaucoup Andrea, ma copine, baza na baza wa baza koassister biso. Hein, donc ils sont là. Andrea, mbote ne pe yango. Andrea, mbote na de la part ya Vincent Chuluzi. Merci beaucoup à Gino, c'est le Londres noir. Viens na sola mabe. Na boire kaka po yebi ebandeli, mais nasi nabwakisa ye mpe kala, asolaka mabe. Vincent Gino, c'est le Londres noir. Jolokis Lokela, Gino Sele, motema Clarisse Mpanzo. Merci beaucoup. Donc je vous aime beaucoup. Babi Gijou Teka Diomona, le Njula de Paris. Toza bébé na biso mo babenga nga bébé Betolito Akima, dans la kati ya Chine, notre bébé, bébé na biso, motema ya bébé ya maman Kalufudi. Donc baza na kati ya Chine wana, bato obenganga Pamela, tolingaka obwaka biso, basalinga mpe masolo, basololi ndeka nde ezalaka, tu solole, tosolole. Donc nazali na choix te, fai nabwaka kombo ebunga, esalinga mwa genre. Mais notre bébé Betolito Akima na kati ya Chine wana, notre bébé, bébé moko ya bien, ya kitoko. Voilà, donc Vincent Chuluzi afongoli nzela, nayebi ke bato baobenga yo. En tout cas kolanda bango te, s'il te plaît, kolanda bango te. Bato wana balingaka esengo na nga te, balingaka na souffrir nayeba l'autre la bakanisa lokola na kozala kaka wana na wana esika okende te. Mais lelo naa na la voix du peuple, bopika kaka mpo double brassard. Eya dégâts. Merci, merci Pamela Cheko la double brassard. Merci na bandeko tout bozwi temps otala biso. Nde nalobi, natie numéro nanga Vincent, natie mpe numéro ya Pamela pour que soki boza na biloko ya koyebisa ye, baconseil ya kopesa ye, bopesa ye. Mais moi, je vous informe ke nga Vincent, na bato tu babenge nga mpona Pamela, mpona koyebisa nga nalongola Pamela, en tout cas nayebisa bino ke nga sikoyo nde na posa na ye. Donc naa na posa na ye. Bosambwe mpo awa baa na posa na nga. Vraiment, donc naa na posa ya Pamela na mosala na ye. Namoni ke aza soda. Mpo nga mo Vincent nalaka soda makasi. Donc babi lisapi moko esukolaka elongi, me koumela, me misapi nyonso esukola yango rapide. Donc naza na besoin Pamela, naza na besoin Julien, naza na besoin bato tu na otravaille na bango pour ke mosala na biso ekende liboso. Napesi merci na Facile Agare, la sucre poupée Barbie, la métallique, place oza kuna, mbote no yango wana. Mbote na équipe nanga momba, la voix du peuple, Parous Esayo, caméraman na série ya swag, toujours à l'avant. Balobi la voix du peuple yango wana. Donc merci, tomonani prochainement na ba différentes shows na biso. Bye.